Bonjour bande konanga na kombo na Yesu na ekopesa bino mbote na benga mina kombo ya sœur Nicole Bembo na za mboka ya France na ekopesa témoignage na ngai na mission nzamba pesa ngai ya kosala ya évangélisation kati na mboka ya France biskana vandi. Pourquoi on a coupé sa témoignage? Oyo, parce que naebi ke ezana bande ko mingi bazana ba mission nzambe a confier ba mission pe ok ko sa l'évangélisation ko sa l'évangélisation ok ko sa l'évangélisation mais ba ba raté ba banda nini nini alors ndeko yo muto ozana bobangi oyo ka témoignage nzamba sunga yo apesa yo esprit a ko comprendre yango comme ça et sunga yo po olongola bobangi obima oke ko samsa na nzambe ndenge nzamba zo senga yo osala me yambona banda témoignage oyo na tiki momao na maboko na nzambe papa merci na tiki momao na maboko na nzambe na lola mosusu azate lokola yo papa na ngai merci po na momao oyo pisina ya ko partager na bande ko na ngai nzambe tika eke nkolo maloba nyoso ko bana munoko na ngai za la accompagner na grâce na yo osunga ngai nzambe po nyonso na koloba bandeko bakoyoka nzambe sunga bango o nyonso ezali ya yo te na kombo na Yesu na zibo kondi likolo na yango pe na baby situ na kombo na yo pe na tiki yo ndezo esika o guide vi na ngai po guide munoko na ngai o nyonso na koloba vraiment eutakaka na yo na kombo na Yesu merci Jésus. Yawe na yeko tika pe moma ona ningina yemba njembo moko kantiki de kantiki na jata kuple moko pasi na nina mingi kantiki de kantiki vike na za mwana ona koli na kati na eglize ya protestant et puis na yebi ba njembo eza ba njembo tokole na ona kati na eglize eza ba njembo inspira nga mingi na nina ngo tro paske soki na za kobonde la toko sa makam na pare ya nzambe soki na yebi ba njembo eko changa mingi na titi da priya pe et fongole la kanga vraiment na ebité na zakana les singo makasi yango na zo komisa nzambe na kozata découpler ya pamba po ezamula ipo na gagner temps mbokeza lilikolo na nzambe pona bango balingi pe bango pe bakoyoka ka Yesu pe bato simibeko na ye mboka ye mboka ye mboka ye mboka Yesu bakeise konye mboka ye mboka ye bakobika na bomoi na ye mboka yango epusi kitoko moto mabe ayingeli te bakoyanga na nyonso bandimi po basaleli ye awa se mboka ye mboka ye mboka ye mboka Yesu bakeise konye mboka ye mboka ye bakobika na bomoi na ye bien aimé dans le Seigneur nzambe apambola bino naye kopesa témoignage nazobanda témoignage nanga na kombo na Yesu kombo na nga soki na bosani te encore une fois nazali na bengami na sœur kombo ya sœur Nicole Bembo boyeke nazopesa témoignage mpona kosunga bandeko mingi alors na bandi musala na nzambe nzambe apesa nga mission ya kosala musala ya évangélisation kati na mboka oyo na vandi ya France et puis na bandi musala yango ce n'est pas facile c'était pas facile ya kobanda yango parce que na bomoto na ngai na yebaki te ekobanda ndenge nini mais c'est long eloko moko oyo ngai na bandi yango te parce que na vandi na sepeli na koma kosala évangélisation eza na bon vouloir na ngai te eza pe na volonté na ngai te mais ezalaki na mabongisi ya nzambe alors nzambe abongisaki na lolenge na ye po ngai naya kosala musala na ye pipai nazali donc yango nazokumisa nzambe pe kozongisa nkembo epai na ye paske nayebi eke naza dini te ya kotelema pe kosala musala na nzambe paske toza bato toyebi bible d'ailleurs ezoloba ke mutu nyonso akoloba ke aza mutu moto aza sembo liboso na nzambe ya point de juste sur la terre même pas un seul donc toza vraiment basumuki biso nyonso bato na masumu nazwaki ngolu oyo koma ebandi ndenge nini na banda kosala musala na nzambe na kati na mboka oyo
Donc, oui, la première partie, dans le ça, mais deuxième partie, dans vraiment, quand on a besoin de pour expliquer, puis qu'on ça une partie à témoignage, parce que, dans l'inga, koko, misanzambe, mingi, pe nazaï, koluka, occasion, ko ganga, en kembo, nanzambe, ko ganga, ngolu, yanzambe, na bon, moinanga, ko témoigne, nzambe, na misu, yaba, tupe, a mokili, po, nazana, sonite, ya koloba, oyo, nzambe, a salakat, nangai, pe nazana, sonite, ya, ke, kotanga, kombo, ya, yesu, masia, partout, bisika, nazalaka, paske, pe, manazana, ngoye, mutape, sakangai. Na botami na libota na ngai toza to botami neti bana nyonso ba botama na libota tokoli na papa na biso tozalaki papa na nga za polygame za na deux femmes et puis nga na za mwana oyo na koli parmi bande konanga na koli na bumwana vraiment kolinga na comprendre na ko za toujours na posa ya nzambe na motema na ngai na zaki toujours na posa ya koluka nzambe ya kolinga nzambe na ebakate zaki nzambe Mutu abandaki vraiment kobenda nga kaka ndenge yesu azolobake mutu moko ta koiko ya epa nanga soki papa nanga a tiré ete donc ce papa nanga a bendi ete donc ezala makasa nanga ete na koli lokola bana nyonso bakolaka yango bien aimé nazo profiter pe kope sa conseil na bino bandeko boza na ba parents na bino bozaki na ba parents bazo mema bino na ba église na losambo c'est une grâce bino bozwaki mais amususu bobanda ekoyeba yango te mais na yebi ke na kokola peut-être bosusu la kezaki ngolo koza na ba parents oyo bazo la kisa nzela na nzambe za ngolo oyo ngai vraiment na kutana na yango te mais papa na nga azali mutu ayebi nzambe aza protestant mais na tikala jamais ko kende église na papa na ngai Oh, izaka posta nanga komona ke papa la misi biso be mama na tongo pe ba memi biso na losambo na zongolo wana te. Me papa na biso de temps en temps pe abandai koloba na biso kaka makambu ya nzambe. Abandai kote ya biso mkomso mwona wavandi sa biso. Azu bibla abandai kote ya biso. Me bandai kosuka wana. Alo ke na koyoka mate ya wana. Nga e bandai kopuse nga boku plis na e banzambe. Boku plis na linga nzambe. Na bandai kolinga nzambe. E banda bo mwana na ngai na kuta na makambu ya ndenge na ndenge na koli na zalaki jamais aimé na batu voire même na koloba mama oya bota ngai vraiment et ça pour na akize mama na ngate na tika ko joa affection mama na ngai te mais to vana nenda kumoko pourquoi nzambe ayebi et puis eza na makambu nzambe pe a révélé nga na yebi na zalaki mwana moko na ki voulu te na bota ma parce que mama na nga lingaki ko bota ngai te Ezate po mama na nga zaki na posa ya bana te to asuki sa ekobota azaki na ne bandeli na papa na nga donc azaki na posa vraiment ya kobota mais fallait ka ze mina nga de bota mate ndenge mokili ya molili e kanisa ki pe bongisaki mais ezaki na plan ya nzambe te nzamba bongisaki bongo te poso ki ezalaki ke nzambe te na bomo na nga mais na zolo balelo te mais na bota mate puis témoignage na zo pesa oyo na pesa kango mingi na ba bisi Pardon, na ba train biska na tambola pona kote ya pona kubenda matoi na basi obalinga kolongola bazemi ezali eloko moko tango na te ya kango na zaka emi paske na ebisa batu okutu ba ebi ngate ba mindele na esa bango na lobi bino boza na posa kongola bazemi okuwa kolongola mwana msu na vi oyo akoya kusunga yo oyo ya msusu azana likabu nzambe ifo pa kolongola bazemi pourquoi na lobango par rapport a témoignage na nga moko mama nanga amela bakisi ya tongola ndenge basi batongola longola zemi nanga esimbate akendati na hôpital baibisi soko azo continuer koluka longola zemi nanga ye na zemi wakufa nde bisika o mama nanga ikotika nga na botama e voilà pourquoi na yakozwa mou ya mama nanga ite a cause ya partie makambo wana ezali moyena kota na bozindo mingi mingi zate alors na kokola na ngai na bandai ko kaposa nzambe makasi ta motema koluka koyeba nzambe na bonai ko kende eglise ngai moko mutu na mukili mutu te atika ko memanga na eglise mutu ta memanga na eglise ake ko laksanga nzambe ngai moko kaka soki na moni ya ba moniteur ba le kaka ke bazo yemba na tongo bazo ganga po na corps de dimanche mona na bimi mbango ya msuna osukola bensko na ngapete na zuka robe mona nena ngoli papa papa na lati na kimi mbango na ke eglise e ayi kokola na koli na koli na okola batu nyonso na ndako na biso babandaki kolala mona ndako mba batu balali dimanche papa mama batu tu balali na bandeko na biso me ngai okomona nazaki nina reveil me tango mungongo ya ba moniteur koyemba na nzela bazo yemba nga na oyoka ngo deja zaki reference nanga il fallait na lamukana se préparer pona landa bango pona kosa tournoi bazo zukongola bana tuti toke kosuka na kati ya eglise
na kati ya eglise ya mbaki parce que nazamo na onakoni na kambaki. Donc tango na yoko pusa na na age na ngana koli na koma isiko na posa ya kuzwa baptême. Il faut na pesa témoignage parce que mutu muso akoma na ngweza na litomba te pona nga ezana litomba munene ezana litomba batu ba yoka. Bayo ka peut-être témoignage ko iko sunga mutu moko songolo pakala e ko toucher motema ya mutu peut-être ko iko rappeler moto bola mumo nzamba sa na vie na ye e ko tinda mutu azonga na nzana nzambe témoignage nyoso o ezala kapona lokumu ya nzambe ezaka na importance na mato ya bana na nzambe ezaka na importance ngana neglige témoignage te soki na ki message na nzambe ka ndenge bible zoloba to mépriser prophétie te meto examiner yango donc nga soki na ki message ba message na yo ka ba témoignage mais oye uti ya nzambe te Saint-Esprit azakana pona kokorije biso, pona kodirije biso na yeba kake oyo, eza alitomba mingi te na kuzongo konsidiyanso te be oyo vraiment, muto oso mwa ye msusu atire ba temoanji na ye afonde, ayeko sa kapo abima batuba mwona ye, men na zwaka ya motuya, na zana ba temoanji ebele esunganga ye, esunganga makasi, oyo e matisa en plus na vinanga, oyo laksanga lo lengeni na wiko bonde la nzambe, lo lengeni na kuzana presensi ya nzambe, ya wonga na ninga ko négliger pas témoignage té tango na kolaki na komi na pre na eko koma na age ya 12 ans et demi nde na eko tu na na église na biso na tuni omonier na biso omonier ikyo da l'époque na ebite le soir da ka na mbaki na ko tu na eke na lingina zo baptême na sala ndenge ni na ebisi na il faut ko landa malongi donc affermissement ko landa pendant 6 mois za kabozo ya bazote ya bino mama nzambe et puis après 6 mois boke ko zo baptême na eko sa baptême na ngai ekolisko komisko pona zo baptême papa nangai na tuna kana sake na zo komisa na baptême na sa baptême andi ayebaki andimaki mais comme epongana ke ko zo baptême papa na biso alobaki azana mbongo te ya kosela nga ni feti ni elamba mais ngai nazaki na posa ya feti pe ya elamba te na vinanga tango na kota e baptême wana papa na biso ayeko proposer nga lobi te Nicole mbongo ezate tika o bandela a tambula sima bongo osala baptême na yo nga na ebisake na obite papa baptême na nga na ke na nini ko tsali balongi pendant 6 mois na ko iko tika baptême na nga ile ka bongo te pourquoi parce que na zani na besoin na mbani ya fete mais sengo na nga za na zo baptême papa na biso na iko loba mwana mtuma kasi Nicole Yusuf apikyo likambo yo kakate nga soki na zana likambo nzamba cheka ta motema na nga la sala na ebite tu na robenga oza defaut ou beza qualité donc soki nzamba pesinga mobeko ya ko sali kambwana okoki ko pekisa ngango na ndenge nyonso yebake na otika ngote au moins na za konveki ke nzamba lingina tika yango me soki na zoi bakeza sembo na misu na nzambe fana sali kambwana mutu nyonso mukila oya pekisa ngana ko tika ngote na za kana molende mingi na maomba nzambe et puis eza o nzamba tsakati na ngai na yaki ko kende ko zwa baptême wana me par apprendre papa nanga na ko mona ke na réussir na zwi baptême na ngai ko yebisa ngai ay ko féliciter nga par après. Donc pendant la séque ezaki bon vouloir ya nzambe ezaki tananga il fallait na zwa baptême wana tokene na kankokolo na zaki même pas na namba ya kolata na zaki ne lo côté suki na ngezaki crepi na lati casquette na ngala mutu na siminjela tokene na bandeko ya église tokene na liboso ko sala confession des arara ne boku tana pasteur bo solo la tout ça pesa ba conseil na ezaka na kan ofongola bandeko o to zaki na bango bakendaka na ba parents na bango na ba to famille na bango mengai na joana ya 12 ans et demi 13 ans nazaki na ngana mutu ko accompagner ngate parce que bazali ko ko s'intéresser na ngote nga na semaine zela tokena na bandeko kaka église tokomi na kano fungola to sala ki makambo fala to sala to ko zonga et comme isko après ba une semaine asi tokena ki ko zo baptême bana nyonso bazaki na ba parents na bango bana toto zaki na bango ba ki zo baptême bazaki na papa mama bandeko na bango aux entours na bango menga na zaki nga moko na zaki na mutu accompagner ki nga ete mais zaki e décourager nga te parce que na yaki ne sengo jour yango ya kozwa ka baptême na ngai na yeba ka jour yango ba ne belé bakanga bango ba souki ya mèche balati bango kitoko ba prépara pende yo bibo yebi baptême za kandenge ni ba fête ya minene sala maka menga na nyoso wana na zaki na fête moko te na zaki na souki na ngai kanga ma même pata ya maboko bakanga yo non na zaki pe na souki crépi na zwa ka casquette à grand frère na ngana lati na zwi chip tanga noir na zaka na ona lati na zwi chemise à grand frère na ngana lati dans zwi chaussure na yeko
kende. Tango na kei, na eba ke, paske za jone ya seremoni, za ka jone mo mounene, batu ba uta ka ba iglize ebele yaka. Eza ba iglize ya, ya protestant yaka ebele, pona kusangane sikana, pona kuzwa batem, eza ka penza, ba pasteur ebele, ba mounye ba yaka, batu ba e, batu ya, ya protestant ba yaka, ona po, eza ka jone mounene. Eza ki... Batuna église na bango bo sai molongo na bino mais pendant ce temps là moi j'étais dans la joie nazali ko comprendre na ki na joie moko ba na ina joie makasi na motema na ngai non parce que bazo sai la na fête non parce que na la tiro basika non parce que na ki na sengo pona ibi nazali ko ka balobi soki mutazui batema abotami ko bota masika ko mone koti na buku na bon moi nde sengo na ngai zaki ke kombo na nga ekotaki na buku na bon moi jour wana tango to telemi na molongo na ibaka même zaki na bana parce que batu bayaka kota la journée ne sera journée munene batu musuba otaka na cité musuba uti na kan kokolwana bayaka vraiment kota na ndenge bana bazozwa batem na yebi ke bana batema na semananga banda ikoseka nga parce que image wana ikobosa na ngote eza image oyo eza témoignage ya vinanga pe ezali témoignage oyo mutu nyoso aka na occasion akutana na nga sona ndiko raconter vie chrétienne na ngai témoignage na yebi sango batu mingi donc Baba na eko seka nga epa kuli, tala mwona wa kuli ndenga za, alati lamba sikate, akangi sukuite, me tout sa me dize, rien du tout, paske nga na za eko tala, objectif nange za ki, na ebi loko ni na eko zo. Na ebi te soki ba na nyoso, tuzo ina mwomba temu kolo wana, ba za ki na conscience ya eloko ba mwomba eko sala. Soki za ki kaka po bazo ba feti, ba la tabi lamba sika. Mengai, na za ki deja na ajo, na susi ya makambu, ya ko eba nzambe, ya ko zana susi ya lola, eza nga te me ezali nzambe o ya salaki nga ngolu ya kotia nga mo eloko wana kata motema nga esengo nga na zwazo wana na yebite soki bana msupe bazwa ki yango na meme direction nga na bango ubeza ki ba motivation different na yebite me o nga na yebi nzambe nga ton saranga nesengo jo wana esengo wana na zwa yango te na vina nga banda na botama epiti na yebite suni otuka ozo esengo ya boye na sala mariage na mobali na ngai nzambe a manifesta gloire na ye na mariage na ngai religieux tout ça mais esengo wana ezalaki na koka ko comparer esengo wana te na ona zora jo wana to sali baptême ici ba baptiser biso e comme tourne biso kambaki to telemi parce que na kan to zaka na bandeko église za na kan mais to sanga na bandeko ba otaka cité d'ailleurs na pesi mbote na bandeko na nganyoso ya mbaki o ya kambaki o ba oyo ba ko za occasion ko landa témoignage oyo donc tango to silici na yeko mwona mwona mwoko toza aki na yeser me na epoko wana toza aki bana a yeko mwona nga na yete sui mama na ye mtachinda ki ye mama na bango oser Nicole e pana biso ba oser la nga feti to kende pana biso nga na pesa ki ye reponse boye na yebi siye na lobi na yebi te reponse an wana kalkila ya ngote me bimanga kompletema boye na lobi e pana biso pe basa lili nga feti na bo mwana na yeba kite bazo mwana ndenga na zaila kike mutu aboye feti kuko zalate me na yeba kake feti wana basa ila nga ona lola ezali profesi ona profetizaka paske feti sana maki na lola yango na yeba saka nzambe atika ngai tena kufa na masumu po ngai na kene komona evenema ya feti wana o ngana mwona tena sena moi oyo evenema na lokola babi nzamba za kanda wafime ya vina biso donk jo wana na ala kondima na komona feti wana après yeko sila na ngope to zongi na ndaku na zonga na ndaku mutu pa za kini na ndaku te mama ke koteka papa mama ke ndaye koteka et puis papa aza infirmier militaire za kini na église na hôpital na bango azo travailler na ye na zonga na ndaku et loko ya kolia même za lakite mutala mbilanga te loko na leza kite mena nyoso ane lo belange loko te nazaki toujours na esengo na nga esengo wana mutu wa ko botola nga za lakite mazui fetite na zui bilambate mena zwa ke sengo ezaki motu ya o nzamba tonisaki kati na ngai donc na eko zwa na eki kozwa esengo wana et puis na yaki nilo ko lia te cousin na nga moko muta yaki ayebi singa mona kule avandi bwende na sombela nga koka na gato na lie et puis journée na ngele kaki tina pokwa eko sile eko mana moma moko boye na kozanga encadrement e eko sala ke na komi na age ya ko ya seba 16 ans et demi mwenye zoko la pe mwana mwasi ba garso makomi ko chao misu okomi ko kuta na ba kamarade na ba ekole tout ça et puis ya yo sa ki na kuma ipe na lingaki mwa ba petit copain neti ba jeune fille nyonso ya ajwana ba salaka
mais ngana regreta ngo parce que na lobango ye na ipsa nzambe na lobi soki na zaka na mutumo wa zai ko komemanga na nzela nzambe na ningana garden joto na ngai pur et puis na nina ebisa ko tumba na ngana lobi ifalaki na kutana nayo na vina nga mutu aliboso parce que na lingaki ezala bon mais na plan nzambe zalaki o salamaki salamaki donc après na ikokuta na mobali na ngai to vandi na ye na ikobosa mama nzambe ndambu après sima et ayiko sake na komi papa na ngai na kopesa pe conseil na kotoyo na batu oyo bazalaka neti ngai papa na biso andimaki mobali na ngai mobali na ngai zaki na journal dans l'époque elle na 20 ans ngana yaki na 17 ans to kutani na ye papa na biso bayaki mobali na ngai bandai ko sala na époque wana déjà azali ko sala na société aviation air excellence tout ça abandai omona na ba mwa ba moyen na ye malgré to azaki mwa na loko anga mais époque wana biso to zaki ko monde to mikolo alors to zaki peka bana ale ayaki na famille na ye tema to lingana mingi fali ba ko balanga basenga fartir ba balanga papa na biso aboyaki alobi ke mwa na ngai sana mwa mke yo posa mwa na mke na ko bali sabino te azotanga nanu ifasi sa classe mais nandimi boya kokanga lopango parce que amona ki choix ezate to lingana mingi ayeko bayeko senga bakanga lopango bakangi lopango wana bapesi onyonso bapesaka epoque bapesi penza kanga lopango de famille vandi batwa famille baye batwa quartier baye zaka pe feti penza et puis batwa ke papa na biso a permettre nga bapesa mon ali balate mais ayeko permettre na ke ko vanda na mobala nga sika moko malgré tout wana na iko ebate ke famille na ngaza kana balien moko etabli zake mwasi mwana mwasi roki ko ba ko ba oiko bala te sans bota eza biloko na iko découvrant par après même bande ko nanga to sola ngo mingi eko kende na komi na zemi ta na komi na zemi pe eko sala ke na komi ko vanda na mbana na ngai et puis na landaka na iko landa témoignage ya sœur moko ya nzambe malamu kufa kala muki apesaki ba message nzambe apesaki ye et ara ko salanga pasta motema a partir wana nde na koma iko luka soko kozongela nzambe na koma iko koluka kozongela nzambe na mona ike na otambula mabe na koma iko lela na lobi nzambe soki na kufa ki ye ke na yoka ki makambo te na linga iko ke lifelo na koma iko le ko dazonga vraiment na ntela ya nzambe na zongi na nzambe na ngai na koma ikuluka nzambe voire même ezaki passe même pempo na za namba na ngana koma ikomona ngo tout ça ça commencé ku dans ces ipenda pour ça mon kilo esilenga eko sala mona eko mona na biso pe eko botama tant mona botami moba na nga eko voyager alobi na nga bi Nicole to ko continue vanda boite na zo mona mo tango deuxième régime ya mobutu ekoyi parce que société moba na nga ça ezaki ya nini kongolo mobutu mutaki azalaki PDG nango nde tango bakeyi ba américain bake musala ke zaki musala esilaki bandeko nazo kende mwa mbangu mbangu parce que tant eza mukie tant ezo za mingi te pona na tant ya kokota vraiment la bozindo te yango nazo lo ben pe rapide pona gagner ba minute ok mobali nanga tango voyager après ngana ekotika la nazonga ke pana biso na komisiko kolokelunga nzambe koluka nzambe mobana nga ayekotikala ayeko kende ngai siko eko sala na vandaki ti ayeko sala nga ba demanche na eko ya na komi na Espagne wana na oke ka kobonde na oke kobondela na oke kosambela na bandeko na nga na zai intercessiste me na bana eko ngami ko participer na ba réunion ya ba intercesseur ko zana bango na ba prière makasi kokota ba prière parce na linga mingi intercession na linga mingi adoration na linga mingi koza na présence en Zambé et puis eko sake na yaki ko voyager obaye na nga bengi singa na voyager tant on a eko voyager na komi na Espagne nde po mobaye na nga bengi singa na Espagne eko koma na Espagne côté siko nzamba koma eko lobelanga pona makambo ya évangélisation côté mission ya évangélisation ya iko banda na komi kolota soki na lali na zolota eza quand même pas na ba penser na ngomo na lali eze loko na lukate na ligate eza kate na senga kapeli kabongote maintenant mende mutape sango na ekolota ke na komi na komi kolota mona train zo kene makasi ezo kima ezo de ezo ke vitesse na zolota na zote na kacha train na zo ganga na zolo ba français oyo ngai kutu na lobaka te physique mo boye français wana na ekote na ngoi bandai ko kamisanga excusez-moi ce qui na la muki na isimba na ah na comprend tant de tonga na loti ke train ezo ke ndenga na zote na kata train et puis na zote ya français moko ya kitoko makasi o nga mona lobango te
Mobile nanga lo nanga bia ezaka bando to msusu pe esprit etambola nanga to sanga bi OK na lota ki omwa mingi ya ko mama mo boye bando to wana estopaki bando to wana ya ki kokatana tango bando to wana katani e ko sa ki siko mobile nanga via Espagne to kokaki ya ngote parce que zaki mo un peu difficile d'Espagne e ko sa ki to bima Espagne to ko bima Espagne to yena France tango to yena France na France awa nde kote bando to ya kote ya e ko ma suko ya makasi na koma ki vraiment ko lota mingi ko le katante na lo na sana lala na la sana lota ki na zote ya pe na te ya karpi ezaim susu na te ya minka na kacha ba train susu na na kacha bisi mwezo ki ndinga na zo ganga na zote ya em susu train zo ki ndinga na zo ganga na zote ya donc bando te bandai vraiment ko se répéter mingi et bandai vraiment ko se répéter makasi après avoir bongo après sima bando te bandai ko se répéter mingi nde Nayaki ko vanda et comme bon mamo to fallait to luke église to vanda ko sambela na yaki na province à l'époque n'ai même pas na bande parisienne na yaki na province ya France et comme même comme autre comme ko kende pe église mon côté ba message en Nzambe Nzambe ce quoi comme ko lobela ngala njela ya minoko ya bande ko mususu parce que mutu o ya koka azate toujours toujours un plus na o nzamba ni ko pesa ni so nzamba ko yebisa yo me ko mona msu a utiliser mon rendez comme sous pas yebisa yo so baxela yo ezangaki yo mo zo comprendre que message zo te pas nzambe parce que nzambe a pesa biso esprit ya discernement pe ya compréhension pour nako discerner makambu ya malamu pe ya mabe donc pour nako yo ka pe mon ngongo na nzambe nzambe a yaki ko pesa ngai message na nzela ya mosale ya pasteur hein. OK nazo comprendre nazo continuer na message na ngai tango to ko kende na église wana na église na biso côté to ko prier to banai ko sangana bandeko kaka ezai pe na ndako moka to banai ko sangana bandeko bachaka ndako na maona disposition ya kosambela nde pasteur aye ko mona ngala suka lobi na ngai ma sœur pendant to prier nzamba la sangana mi na mutu na yo ezani ni na moni yango pe na comprendre pe tenga na binga pe na yebi na ngate nde toye kokabwani sili tokei eko sa sikoyo elekamwa mikolo ba eko ko invite biso na journée ya intercession na église mo pe zaika na ville na biso ba kote ya ville na biso pasteur na ngo pe abandai ko ta Paris donc tokena ki journée ya intercession to bandi ko prier tant tozo prier koma ina suka après avoir aussi c'est fallait to sala rond to simba na maboko po to prier tant to sali rond mama moko na ebaki te ke azaka profetesse na église na bango mama na bimene na ron ay kote na maliboso na nga abandi ko prier liboso na nga zo prier parler la nga zo prier er to silisi mama na ko benga nga lobi na nga elekele nga pasi na bindenge ni ya tiki batutu ay kote maliboso na nga boy parce que tant yo kangi so prier mutu mo ayete maliboso na yo oko se poser toujours ba question tant to silisi na luka ki pe ete me yenda ay ko lukanga ayebisi nga lobi o ma sœur atuni nga lobi yo yembaka nga na ebisete na yembaka te esko te yakanga na ebisete na te yakapete alobi na nga panda ke tozo prie nzamba azolakisa nga yo na moni otelemaki na esika moko ya monene likolo ezalaki estrade bato bazalaki vraiment ebele ozalaki na micro na maboko me nayebi te soko bandai koyemba to koteya yango moni napesa o message nzamba apesinga mpo na yo nga nayebisi ye na nyonso mibale ni koyemba ni koteya nasalaka ngo te abina nga bon ke na yebi pete soki nzamba li koloba nini esili nango tokabwani pe toye kokabwana esili tango na komi kotu na ndako natuni na yebi sister nanga mo tozaozala na ye mama Angel mwasi ya frère Moïse mosakoli napesi bino mbote nayebise na bia mama Angel tala eloko elekai na église o bainvite biso ta elekai boyeboye ye kuta seki nga mpe na seki eleki nango mpe esili abia bon na micro yo Nicole aseki siko esili nango mpe tokabwa esila eyekoleka batemps mo bando to kote eyaka kaka eyaka ti ekosaki na ye kolongwa na Paris na ye kolongwa pardon na province na ye kokoma na Paris na ye koluka siko église moko to bandai kobondela na ye kokota na lingomba wana to bandai kobondela to bondela lokola nga nazaka mingi soki banzembo ya adoration ezobeta ou bien intercession na yebi te présence ya nzambe ekangakanga mingi mulimu wa nzambe ekanganga trop soki na kati ya adoration esezisanga mingi fo nazala
emporté na bandai ko bondela nazo bondela nazo adoré nzambe nazo yemba nazo e koma ki kute pa na ngoma ko tungisanga nazaki ke msusu to ke église so ki bandi ma adoration e bandi nazo sala tout e msu nazaki ko yoka Saint-Esprit akanginga e fona tia mabolongo na se nazaki soka adoration e bandi ok soki adoration e bandi ko sala atana van na telemi ne totele ma toujours adoré nga il faut puissance moko ya e kanganga e kitisanga ma genou na nga fe fukama nazaki ki bongo na koma e kolite contre force wana nazaki ko kokasute so na mono mundi ke batu ba ko mona ngondi so inde nini il faut na lité mais ezaki impossible ya lité contre yango donc so ka adoration bandi so ki na koti na adoration na tellement emporté il faut puissance wana ya saisir nga tianga mabolongo na si sikoyo sœur wana tema na bandai ko prier na zo prier na miye ba pété na oki sœur moko aye sœur wa prophétiser en église na biso kote to aye ko kende aye ko kangana na loboko asiminga abimi na ngala hall aye pisanga bi sœur Nicole na tiki kuna na ye parce que nzamba pesa na message na pesa yo ndenge to zo prier boye nzamba ye bisanga na ye bisayo église za munene bato bazaye bele mais ya ye ko zonga abi na ngala nzamba abi na ye bisayo ke ako utiliser munoko na makasi ako utiliser munoko na yo mais yo il faut faire attention na ba passer arrière aux akamo na mutu na yo mabi na yo ke sili to kabwani pe sili mais l'église ngo na bandai ko yemba na koma après ba poko mona ko kota na chorale to bandai ko yemba na chorale chorale ngo tant to andi ko yemba ya ba mama na bandai ko yemba na yeba même pas ko yemba bien mais ba bandai ko encadrer ngai kaka et pas ya ser na biso dirigeante oyo apenga kanga na kota na chorale mama Rachel Mobali na pesimbote nzamba pambola mama Rachel ai komema nga na bandai ko yemba kutu tant na komi ko yemba na benga ser na ngai ya province to lena bia mama Angel na koma ko yemba na chorale tout ça bien moni message ba pesa ka yo yango wana na église okendaka nga na seki na ibisete za yango te pourquoi na loi ke za yango te parce que na bandai ko se senti malgré tout na kote na chorale ezala ki eloko yango te oyo ngai fallait na sala pona nzambe na bandai ko senti ke na na mission moko fona rempli mission na mais na nazu yango kaka te na ko senti vide tokoba e toujours nzambe pa ko bandai ko toujours kokoba kolobela na bandoto na mona kana te yaka na tambola kana te yaka na ba train na ba metro na te yaka kaka bongo e ko koma mko msusu na ekoleka na bana ekoleke sika mo na ville nanga na uta ko sala ba course na oya bona zo kitana pont pont ezaki ya okita zo mata mo so okita mo so mata na ko sa se kwaza na mona mo simo boye na ebi nanga pe ete na mona ete na ebi pe ete pe na mona kesu na vina nga te to se kwaze na ya mutu mwindo la tele net na miso fi wana zo nga marche na ria komi ni boso na nga telemi aye ko katela nga liboso a telema mati lunette aye bisinga bi ma sœur madame vous êtes aimée par Dieu tant alobi na nga boya tika opesa nga réponse musute asimzela ke nga pe esprit bi mai ke na tuna e pourquoi alobi na nga boya na yo ka pourquoi alobi bongo tant ya komi musika nde na ko zoma kanti ya ko tuna ye mais ya koma ida matai mo likolonga na okita na ina ba poa na boya ki na bon akende kaka na ena nda ko pe na ebisi mobala nga et si les nangwe leki na zo continue ko sale la nzambe ko ke ko bondela ko ke ko bondela et ay ko ko masuko yo na période du moko boye et ko ma période du moko na yaki kolanda témoignage ya sœur moko sœur wana akufa kombo na ye ezaki sœur Claire Adouin azaki mutu ya Cameroun na si ou ivoirien abanda ko vanda na Irlande sœur wana akufa ayi ko pesa témoignage comment nzamba yebisiye pour na yebike ba dans moni ba comment on dira prostituer kala soit ndenge on a mona titre monsieur na se trompeté ayi koloba ke nzambe azo akuma isiko ko sambela nzamba zo la tie comment mona mwasi ya ko ikolata ke nzamba zo loba na ye fa yebisa église ke biso tozo benga mabana na ye tozo tamo na obanga nzambe mais elateli na biso ezama be bokondi tozanga bokondi ya likolo ya elateli na biso likolo ya comportement na biso ko zanga biso lola to se trompeté même nzamba pe biso don ya ko prophétiser ya ko sa mam tout to sala soki to bongise la te na biso te il faut se débarrasser na babiloko to tiaka na njoto na biso ba rajou o ezane tu tozo corriger nzambe il faut to tika yango soki to tiki yango te nzambe to kozanga bokondi ya lola ngai
malgré tout bongo na bandai ko sambela nzamba ko me ko pesa ngamba message na mino kwa batu mais na zaki ela teli na ngezaki mabe nga na bandi ko loba na contesta ki témoignage na ye na koyoka yango na bandi ko milobe na lobi ah ndenge nini nzambe azo pesa ngamba mais azo pesa mtu ba message ayebi ki nga na lata ka bongo na za bongo mais après semana ke li felo po na lata ka bongo so ki nzamba tuva nga din te ko pesa ngamba message te. Donc, et ko sani parce que na za muto yo na banai kolata sexy mingi, nga na ninga kolata ba sexy biloko bikuse, ba bilamba ife kangangai, soki na sina na zo na ko bimate sana se makiye, sana tia ba biloko na muto na ngai, dans avec vraiment ko mi bon sande ba ko coquette sexy quoi. Donc il faut na za sexy. Imagine na au point jusqu'à ce que na otambo na mobali na nga to kena to bimi, o mona mobali mso pa na mwasi na ye mais mwana mobali na zo talanga, azo ko lula nga zo fina nga misu au point kutu na yesu na otamo na mba na hato bimi toza na mba na nga me mwana mwasi musaba na mba ne telema mba na otala nga mingi na mwana mwana mwasi na zui pende longi ya mba ne abalole ya mwazo nisi ya onkote na ye nga mwana na mba na hato mwana ka sijesta nga to seka ape mingi to seka mingi to zongi alors que ezabiti te po bible zolo ba na biso nini elobi ke mwasi o mbale o ya kotala mwasi na espo ya kukonvate ye ayiba kia sasa le kobo na mwasi wana. Siko mwa si oyo zola tamabe ozo sedui mibali po ba koma na point ya ko koma ne kobo nayo ko kantate ke yo za innocente po soki mobali wana ke lifelo soki mbana ke lifelo ndo ko ke lola parce que yo ndo za hotel ya makambu ya source cheme mamuto wana na lifelo. Donc na chaki tembe na message ya sœur wana na contester mais na kana biti di moko soki na contester les kambo surtout les kambo yote pa nzambe kande balobaka la nuit porte conseil na linga na kana biti da opose nzambe ba question mingi na lala jour ngo ile kana pose nzambe question na esala nga pas témoignage wana na kobanga quand même esala nga pas po exact témoignage mla ba ibele ba ibele ba koyoka témoignage baza ba ko zape ba siba landa témoignage ya sœur wana na na chaki tembe me na poser nzambe question avant na la na bin nzambe est-ce que vraiment muto a sale la kayo alinga ka ona motema na ye o yo pe lobelaka muto na ko ke li felo pona ela tele na ye témoignage ndeko yo nga na ba douti me na lingi o confi o ye bisanga vraiment soki eza bongo nde na ko poser nzambe question tant on a la li ele ka ki deux jours bien aimé pona zonga muke pona ko ye bisabino ke na yebaka Bible te nga na zaka mondimi ya dimanche nga Bible na nga ezaki na fongola ka Bible kaka soki na zokende église soki na mbiki église dans une Bible na nga na tiena saki soki to une église verset boye na bandi ko luka pe na na di mal même ya ko luka ba verset biblique na na di mal em soki na kina pe dimanche ba tei na fongola na pe Bible te na yo kaka o pasteur a tei et c'est li na zaka vraiment mondimi ya dimanche tant on a yebaka Bible tant mukete bien aimé na yebaka Bible te nzambe alobaka soki tozoluka nzambe soko yoki likambo muto ayebiso eza na part ya nzambe soko tetembe même on dit mamuto wana te zaka na bitide ya ko consulter nzambe soko za mwana nzambe linga nzambe nzambe alobaka pe okoyoka nzambe ya ko répondre yo na yeko lala tant on a lala le kai deux jours na yeko mono ndi to ya ina kishasa l'église mon bon ba église oui zaka ya ba église ya ya kalaka ka imso bo sangana ba ndeko ka pa mo membre bo sangani ba zote ya eza ba église ya ba ban eza ba ban ka ya se eza ke vandi boye na olo tato zaki na kati église to vandi tango to vandi na kati ya église wana na pesa ki mukongo na yomoni batu mi bale ya mibale ba tema ina sima mukongo na ngai pona ndoto soko lali ozolota okoyoka soki mutazo lobela na ndoto eza la za mwase za la za mubali okoyeba kala ki mwase ya ki mubala ya kusa na mulai na yeko ka muto ana lobi na nga lobi siko sœur Nicole e komi tourna yo okotangela biso na livre ya 1 Timothée 2 nga na ebisie nga siko e muto nga lobi na nga attention Timothée e kangama na titi yo kotanga na enti na titi te me kotanga na enti moté de bien aimé na yebaka Bible te mbala liboso nga na yeba ke titi kanga mala Timothée ezaki na ndoto na nga pe na yoka batu balobi na zui verset biblique na ndoto nga pe sale melangai verset biblique na ndoto ya enti Timothée de o na zo pe sabino donc na yebaka na nga te ke Timothée ezaka na Nouveau Testament ezaka na Saint Testament ezalaka boyi na yebaka na nga te
naeba kate, naeba pete ki kangama na chiti. Na yako yeba ngo na ndoto unga na lotaki. Mbala moko, nzambe loko la sala kama mnandenge na ye, naeba kangote. Me avana zwa revi ya ndoto ya kotanga na iti motede, mbaba nanga bandako yibisa nga ju moto opuye na ye na salon, lobi nanga lobi Nicole, mote kati nangezo yisa nga na yibisa yo, pukwa yo sala ka ponga la zaiki soki na bandi priya bien eme. Na koki ko zwa tan ya ko remerse nzambe, ya ko glorifie nzambe za la kamukie, za ika priya, komba. C'est là l'enseignement toujours joie oyo ezo me mabiso mingi na perdition sans le savoir prière combat ezan mabete mais il faut pas abuser combat na yo prière na combat ko le katan ya ko remercier nzambe te to ya ko adorer nzambe te to ya ko kumisa nzambe te na mona ki ngo na chaka en considération te parce que na yebi ke moba na ngai ya msusu pa yebi habitude na ngai ya lo bay na ngai. Mais tant on a eu qu'aux endroits où on a dans la muki, na tunie, parce qu'il y a bande qui autant à moi Bible mingi, na poser question, na lobi na na lobi na lobi José, est-ce que Timothée quand on a manatite, yom totanga la Bible, na lobi na nga oui pourquoi, nga na ebisi, na loti ndoto bazo isanga na tanga na un Timothée de, mais mutonga ebisi nga na salutation et quand on a manatite, mais nga na autant na tite, tena autant na Timothée. Sikoyo bien aimé, nzambe lokola ebi kenga na ebi Bible te, ye pa ebi sanga te keza na Nouveau Testament ou bien Ancien Testament, asimizela ke kosukola. Ngai nzamba ebi kenga ebi na nga Bible te, na zaki mon dima dimanche. Bien aimé, na eba kate, na zora Bible na nga, na zui Bible, ndenge na lota indoto de, na sisi ko explike ye, na zora Bible na nga, na pasola ta, na ofungo la Bible na nga, na koya pil poil 1 Timothée 2, na eko koya. Bien aimé, nzambe soka pesi vision, pesa provision, nzambe soka lingi likamwane, soka uti na ye, okoza la konfirme ke nzambe muta pesi yo likamwana. Ta wana kwe na ye Timothée de, bande ko eleke la ngana, mwona kondire na kwe yi, na kokate, donke, omwoni ondire mutu bakati yo double, o sutu kimba mwa ozana se, eleke la ngana makasi. Eleke la ngana makasi, ta wana zuye Timothée de, na kotanga ye Timothée de, donc na banda tina osuka na si na tanga nti motede soke zo bana so ni pomu kolongo na tanga ngo vraiment mobimba na ko tanga ngo exhortation donc avant toute chose faire les prières des supplications des requêtes des actions des grâces pour tous les hommes pour les rois et pour tous ceux qui sont élevés en dignité, afin que nous menions une vie paisible et tranquille, en toute piété et honnêteté. Cela est bon et agréable devant Dieu, notre Sauveur, qui veut que tous les hommes soient sauvés et parviennent à la connaissance de la vérité. Car il y a un seul Dieu et aussi un seul médiateur entre Dieu et les hommes, Jésus-Christ homme, qui s'est donné lui-même en rançon pour tout cela, pour tous. C'est là le témoignage rendu à son propre temps et pour lequel j'ai été établi prédicateur et apôtre, je dis la vérité, je ne mens pas, chargé d'instruire les païens dans la foi et la vérité. Je veux donc que les hommes prient en tout lieu en élevant des mains pures, sans colère ni mauvaise pensée. L'attitude de la femme à partir des 9e, je vais, ça c'est oyo ya likolo na tout temps ezali, message mobile na nga pesaka nga onga na negejaka ya ko sala ba prière autorité mingi sans ko jotan ya ko tombola mabona nga ko kumisa kanzamba prière explication pe ya remerciement ba requête ya action de grâce onga na banda ko sala ngote za ikaka ko autorité na Dieu donné nzambe pesanga nzambe salelanga na zui réponse ya message mobile na nga pesaka nga o na zoka nga considération te. Après, tu es quitté. Message, c'est qu'il y a sœur Oyo, il y a témoignage, sœur Claire Adouin. Je veux aussi que les femmes vêtues d'une manière décente, avec pudeur et modestie, ne séparent ni des tresses, ni d'or, ni de perles, ni d'habits somptueux, mais qu'elles séparent
cœur sépare des bonnes œuvres comme il convient à des femmes qui font profession de servir Dieu. Que la femme écoute l'instruction en silence, avec une tiers soumission. Je ne permets pas à la femme d'enseigner ni de prendre l'autorité sur l'homme, mais elle doit demeurer dans le silence, car Adam a été formé de première main. Ensuite, Adam, ton point aussi licite au kitchen à Sekuna. Donc, Nzambe, makambu nyoso oyo, makambu oyo ser, oyo ser clair à l'obaki, concernant et l'ateli à basi, talana eko trouvé en haut. Toro kendepe na oyo ya nakobuluka, nakope se explication nenge, Nzambe va permettre moi citer, ate en assemblée ya saint tout ça, toro kendango sima. Donc, après si mana yako explication na jour wana natan on atangi ba parole oyo na banda ki vraiment kolela loko a mwana mukie na lelaki mingi na lelaki au point ke bana nanga ba même ko tokelenga mama pourquoi tu pleures na nae koloba c'est rien na lela mobai nanga tangwa ye atangi sous version na bien yepi etona ki e mingi comment na jaki verser ango mais malgré cela na zaki toujours mutu ya kotanga bible pe kakate tango sikoto banda ko kende na église wana tokenda tozaki na pasteur ya mwasi na ya mobali bazaki couple na yoko ke n'église na et ça est tellement choc message wana na yoko ko mona pasteur na biso ya mwasi ta pasteur na biso ta on akute na pasteur na ebise na bi a pasteur talando to nga na loti eza boyinza mazo balanga boyboye na expliquer tout pasteur a pese nga réponse a lobi nga maman Nicole foye ba ke message mususu nzamba pesi eza kapo na yo e concerne église mubimbate. Donc il fallait qu'il a gardé en caponanga nga. Mais ngai na kenai comment na pourquoi na bi ka sa mutu en cadre biso. Donc na ki na posa ko zo réconfort na zo maloba o e ko sunga nga les sous. Yango la Bible nous dit maudit soit celui qui se confie à l'homme. Bana na nzamba on habite toujours les kambo mon ki mi pasteur ki mi pasteur. Yeba ka yana makam mususu nzamba ko pesa yo eza ko déranger mususu pasteur o eza na mutu na yo a ko zo nga considération tepe a ko aider yo te. Yeba ka yango bongo il faut toujours ko za rendre confiance en Zambé, que les cabatons à Mukili. Na yaki ko zwa siko yo, e sala ki nga pasi, e na koumai ko lemba siko eglise, na yipoko wana, na koumai foma ko lemba, na yaki desi. Na yaki desi, me, avana, na yaki ko longo eglise, ome paraple, ou me na ki, yaki ya parapor ya likambo tende na wak eglise, e zaki na makambo ya yiko puse nga na bima, na mwone ke tan nga yako sa na bango, e kokaki. Donc, fara ki na bima. Et ko salam comme sou na lali kaka na église et même église avant na longwa na ekolo tato ko ta na porte église tant toujours ko ta na porte église to zaka na pasteur moko ya mobali o bango ba consacrer pasteur ko na yagi pasteur imposi na yoki na très église sango na ngala ko ta na yoki mutabengi pasteur imposi des fois alobi pasteur imposi siko e komi tout ya Saint Nicole pe sa e bible nga siko tant na lamuka na ndoto ango na bomoto na lobi te na kene ko senga pasteur imposi bible bango balbaki apesanga. Mais Saint-Esprit a arrêté kingai a lobi nangai Bible oyo ba bisi pasteur impose a pesa yo eza mo eza spirituel eza physique. Donc eza ndenchan nous tazo pesa yo parole na ye. Après mbala moko na ye kotika na koma ki a parti tan on a vu message wana ke pasteur impose a pesa nga Bible kote ko la muka ya kota na Bible bandaki parce que liboso eza ka soki na vu Bible eza te ke souci na ngai na mundi ma dimanche ke na tan na Bible te bien aimé na ra toujours na souci ya tan na Bible parce que na moni muta tan na Bible na banda ko envier mais nga na banda ko koka ko tan na Bible te na wi ko zwa na vu Bible na nga na simi soki na fungo na ndi ko tanga au mona mote mezo ifisa nga déposer tala musala tel ke no ko sala kambo tel ke no ko sala boy au mona il faut na déposer Bible na ke ne ko sala ma mususu na ba na tanga ngo sima na tiki et mususu au mona na loba ah soki na ju Bible na ngina na insister na tanga kaka na zo tanga ngo lo kwa journal na zo comprendre te. Mais depuis nzamba ya ko pesa nga message on a ba pesa nga Bible nde na ko zo Bible na fungoli Bible tanga na fungoli Bible na nga na tangi banda wana na koma